Éternel, Dieu tout-puissant, Dieu tout-puissant, le créateur de l'univers, le créateur de ciel à terre, Mosali likolo na se, Mosali siwa likolo na se, Tata Nzambe, volonté na yo esalema, compagnie biso na libération ya mboka na biso, lelo ozali humilié, Papa Nzambe, lelo Nzambe ya mpungu, Papa Nzakomba, Papa Nzapa, Nzambe apesaka biloko ya kolia pe ya molimo, Nzambe apesaki biso océan, Nzambe apesaki biso fleuve Zaï, Nzambe apesaki biso mabelo ezali béni, Nzambe apesaki biso banyama ndenge na ndenge, Nzambe apesaki biso lac Touma, lac Nzambe apesaki biso lac ya mayi ndombe, Nzambe apesaki biso lac ya Mpakunebila, Nzambe ya bénir mabelo wana, Nzambe apesaki biso lac Tanganyika na lac Kivu, Nzambe apesaki biso forêt équatoriale, Nzambe apesaki biso bakita ndenge na ndenge, tala bomengo nyonso. Oh yo pensa qui n'a peuple on a profité le loba faux pasteur ba pasteur ba yeko ebi sa peuple ke nzamba ko sala nzoka ndoso sala ki mokili na yo otina ba kimbangu baya otini ba twandenge na ndenge baya ba David baya ba Samson baya Jésus e moko ayaka le loba lingba la kisabiso ke nde nzamba ko zonga nde lokola ba Rwanda ba botoli biso mboka loko la ba pays no se zo développé baninga ba sala ka ba pakebo baninga ba zo sala même ba portable oyo le lo peuple na zo sibir makile zo tanga likola ya content likola ya kolbat mais peuple a toujours avec peuple a komi na idolatrie ko adore ba pasteur ko ba komi si ba pasteur ba pasteur nzambe ba komi si ba musicien nzambe ba komi si ba étranger nzambe peuple a komi na prison tata nzambe pesanga makasi. Ma force ne vient pas de moi. Ma force vient de toi, Seigneur. Bénir ngai, batela nga na bitumba o papa. Nzela na ngai zala nzela ya banguna te. Bakoya nzela moko boko panda na nzela sambo. Peuple akubika na mensonge te. Peuple akubika na idolâtrie te. Peuple akubika na vérité. Vérité na amour netonga ka nation. Soki lelo to vale na bamboko ba Belgique, ba France, ba Allemagne. Pour tout le monde, Mondela Zana Bolingwa Mbokanae, Yangwa Komisi Mbokanae, Tokomi Kwavie, Bamboka Bindele, Zokande, Bamboka Nabiso, Eleki Belgique, Eleki France, Eleki Angleterre, Bomengon Zamba Sopana Mbokana, Atikala jamais qu'on soupa, même en place Yezu Masia Botamaki, Bavada Rabouimboule Betakate, Metala Lelo, oh le peuple Bazali choisi Nzambe, Bapesi Nzambe Mokongo, Tata Nzambe pardonne Biso. To salio ma bemingi tata Nzambe. To yeba ki monene na bisote. To fukami, to kofuka me la kaka yo tata Nzambe. To ko mélange 2 mètres, il n'y a pas 2 mètres na kata terre oyo. Na kata mabele oyo, il y a un seul maître, Dieu Tout-Puissant, le créateur d'univers, le créateur de ciel à terre. Oya sala ki likolo ya se, oya kabola ki batura batura bangomboka. Tala un petit pays, to zalaka kolonize na ba Belge. 80 ans, tu koufara plus de 10 millions. Mais lelo oyo, na 21e siècle, dans la face du monde, tu zo koufa lo kolandindi, ba to bazo continue, kokena distraction na ba théâtre, distraction na ba musique, distraction pa ba faux pasteur, distraction pa ba chinois, ba faux politicien, oyo bazali ba commerçant, oyo ba contribuer na occupation, kolia na ba Rwandais, pour na kwestremine mbukawana. Tata Nzambe, volonté na yo esalema. Bomba ngai, bomba ya Laura Sokoko, bomba général ya Kotumba, bomba bandekoto bazobuna na solo, na beleli Yesu Masi ya mwana na Nzambe, yo yaki na molimo na libuma mama Marie, utabola ki likolo ya mai, opesa iba tobilo kwa ya kolia nesobe, pe motu moko ya mbongo, akufa katika limo na nebo mengo, alandi yo oyebisi ba melanjara de metre te, te kanyoso bongo la nangabi, na te kanyoso, na kutika la nanini, abi me te kanyoso, oh Seigneur Jésus. Yo la Musa ki razal na kunda, yo ebisa ki barabaz keba, makambo yo zosa lepe kuzongi la yo, lelo tomoni, tata Yesu Masia, mokili ya barwande batuchi, o ba mvair biso papa, na Félix et Tchilolo, ou Azala qui menteur, tata Nzambe mokili wana ife koufa na 2020, na ebi keza ya koufa, batu baza kota la suite de tante, na ebi kontine le biso libérateur Azali,
naebi que cette année toko sa frotter na ba oui rwandais tout na ville à Kinshasa toko sa frotter na ba compagnateur oh ba général Etumba ba général Olinga ba John Nyumbi ba Tango Faure ba François Beya ba Arimo Vasakani ba tout ba tekimbukana boba no nanje na ba piscine boba ko kata déjà mai po nzamba sa sopi ba ange na ye na mabeli wana en tout cas boyebi ke nzambe alinga kimilia sote soki boyimilia nzambe nzamba lobi boma taba boma meme boma susu boma libata ako pardonner me makila ba inosa ko boma moto te po moto en rom moto azali sacré na miso ya nzambe lelo partout ba dekubazo kufa papa kimbango notre prophète papa zala na biso tambu sanga na bitumba oyo zela na ngeza la zela banguna te na kubanga moto te na kubanga misala na papa kimbango oyo sala kindenga na zolanda malobo bandaki koloba yango na ndena kulanda nzambe liboso Yesu Kristo liboso papa kimbango liboso bakoko na biso liboso ngai na sima na za kusala musala oyo bakoko na ngai basalaki papa kimbango yo nyokomi peuple na baboya yo poza li noir peuple na baedi yo te po bachao na Genèse c'était l'apocalypse so tagi komba papa kimbango balobi yete balobi yete me bazotanga Josué bazotanga Samson bazotanga Abraham po mindele bacha na Bible me boye bake kimbango akitaki na nguya ya nzambe nzambe ne mutakitisa kiwana yo ebi tata nona mama na ote me yo zobet histoire ya États-Unis ya France ya Égypte ya Israël est-ce que ba koko no bazalaka kuna oh Seigneur quel complexe ya ngon nzambe utilize ngane mbela bino pas de complexe na sali ba ki la faute na sali ebele pe sagesse no tata nzambe e conduire ngana bitumba oyo tata nzambe papa kimbangu mvuluzi temisa bana na yo ya Londres temisa bana tu ba botami bazwa conscience merci na bana tu ya bilaka ba jeune nyoso na quatre coins ya mokili mumba oh bozu conscience pona ko défendre mboka toza kozila bino to pesi bino ba kinoa bo lamuka to pesi bino puissance bo telema bo bengana wili wande tuti ona bo bengana ba tuti bo bengana Félix Tshilolo na mama Neymar bo bengana ba parti politique ona nyoso ezali ba parti accompagnement o accompagner ba tuti ba vana na mboka na biso plus de 22 ans na beleli makila ya Patrice Emery Lumbumba o eganga mokili mobimba noko na ngai Lumbumba koko na ngai Lumbumba papa na ngai Lumbumba zala na ngai makila na yo ebatela ngai na mona liberation ya mboka wana lobi na kolote ya kombo na yo na kolote ya bolingo na yo ezalaka na mboka wana oyo lobaki ke histoire ya mboka toko komangoli banda te toko komangoli na kati ya mboka na biso na beleli makila cardinal Malula na echao na beleli makila ya president wa yambo president Kasabu oya ibakate oya lingaki mboka wana na beleli makila ya maréchal Mobutu oya sangisaki Muluba te, Mokongo te, Moswahili te, Mongala te, tozalaki biso tu, tata moko, mama moko, ekolo moko. Tala bolingo, oye zalaki na biso, na deuxième république. Tata nzambe na beleli makila ya, Floribert Chebeya, o baboma yena bazana na John Nyumbi. John Nyumbi abengisi Floribert Chebeya na Kenzen, akata yekingu, bazana, tina lelo morki zalakate. John Numba Kena, massacre Abuja de Kongo, Kaboma. Oh Seigneur, peuple, pourquoi comme ça? Pourquoi vous avez ignorant? Bonsoir, Makamonga, la Zomonate. Makile Zotanga. Peuple Bazo Koufanantala. Peuple Bakomo Defamapa. Peuple Bakomi Kolia Miku à Soso. Peuple Bakomi Kolia Makolo à Soso. Peuple Thompson et Komi Lix. Nabeleli Makila, Rosimu Kenichimanga. Ya Thérèse Kapangala Irike Bolokoloko. Monseigneur Katariko. Na beleli makila Alain Moloto. Na le diaspora le plus courageux Arma Tungulu. Kanambe yona boma Arma Tungulu. Kanamba bomela biso Arma Tungulu. Arma Tungulu atika bana na ye. Akata Arma Tungulu ndamu ndamu kanambe.
le jour de la libération est proche. Au coucou, le col au bac, on soit balle dans la tête. Corps n'a eu que là, la ville, à Kisasa. Harry d'Hippolyte, Kanabe, Rwandais, tout. Moi, Christophe, Kanabe, Marceline. L'homme le plus dangereux au monde, grand terroriste. Oye, on gomit, bah, Zaïrois, qu'on est qu'à deuxième guerre mondiale. Qu'on est qu'à deuxième guerre mondiale, 40 à 45. Oh Seigneur, compagnie Ngaï, Batela Ngaï. Nabeleli Makilaya, Dani Botech, Général Ngwala Pazu na Bekazwa. Nabeleli Makilaya, Mamadou Ndala, Nambouza Mabe, Nabeleli Makilaya, Masasu, Nalissasu Nganu. Nabeleli Makilaya, Pasteur. Nabeleli Makilaya, Cédric Nyanze, na Pasteur Lukusa. Nabeleli Makilaya, Makilaya Kasai, soki bande konanga na Kasai. Chef coutumier à Kassai, Kamuna Sabu, Bakata yo Mike Mike Nevaris Boshab, ministre intérieur, l'homme le plus dangereux au monde, a exterminé Bandekoune na Kassai, pour se périssa Batouchi na Sami Badibamba, Bolia na Batouchi, et paix au Bobomi Peprona, pour s'attendre d'ici là, celui qui tue par l'épée, périra par l'épée. Na Beleli Makila Bandekounanga na Yumbi, plus de 890 morts. Makila ya Yumbi. Et gangi est pas en Zambé. Bande kolanga ba koufa na Yumbi. 890 personnes. 1500 maisons brûlées. Plus de 87 fausses communes. Bande kolanga na Maluku. 428 personnes na Maluku. Bande kolanga ba zo koufa na Beni. Oh Seigneur. Bande ko ba zo koufa na Beni. Bande ko ba zo koufa na Beni. Na miso ba faux pasteur. Na miso ba balobio kuna beni bato babina. Ah Seigneur. Kuma bokoki ko imile nzambe ndenge wana. Kuma bokoki ko sakana na tata nzambe ndenge wana. Na beleli ba makila tu. Oye tanga na Kisangani. Guerre à 6 jours. Kagame na Museveni. Ba boma bande kuna miso na Kisangani. Des armées étrangères. Des pays étrangers. Et ça frotta na Kisangani. Kagame aye, bande kwa balouba, oba na sima Félix, babetele maboko na stade. Tata nzambe bomengo na biso komi ya Batouchi. Paul elo bateka konta, bateka diama, bateka or, il fait Kagame a signé, abeta caché. Vital Kamerhe komi milliardaire, Rwandais, oh Seigneur. Quelle humiliation, quelle humiliation, quelle humiliation. Quelle humiliation! Nous sommes humiliés! Quelle humiliation! Quelle humiliation! Oh, Tata Nzambe! Kanabe Abomana Makobolo na Tchingiching! 10 000 Zaïwa! Kanabe na James Kabare! Bakana na Vila Mbadaka na Wendy Sekri! Ba Estremina Batu! Yangon Zambalo bi na tout na bino ba diaspora! Na tout na bino ba Kinoa! Na tout na bino ba Zaïwa! Tout moza na 4 kwa ya Zaï! Boye misanga Zairwani na koma président na Rwanda. Zairwani na koma vice-président na Rwanda. Zairwani na koma chef d'état-major na Rwanda. Zairwani na koma PDG ya douane na Rwanda. Metale un petit pays loko la Rwanda. Ba sakani na intellectuel. Soit disant ba ta français. Oh Seigneur. Oh Seigneur. Jusqu'à quand? Jusqu'à quand tu vas l'humilier? Jusqu'à quand Seigneur? Côté kabisote. Bon, on y a sur la zone où kaba sungabiso. Pesa bango bon cœur. Ba sungabiso. To libéré bo kanabiso tata nzambe. To za humilié. Kimbango za humilié. Ba koko nabiso ba za humilié. Ba jeno tout ba koufa le 4 janvier 1959. Ba za humilié. Ba papa nabiso humilié. Le ba papa nabiso. Ba komo lo ba na ba balabala. Ba papa na ba mama ba komi bandoki. Le komi, ba jeune, ba namike, ba komi bandoki, ba chegi, ba kuluna, ba fabrike, ba bimisi ba namike, oh Yesu Christ, ba kibotika ba namike, ba yana tolo nangai, bo kondiase, e kukuekuta na ba namike, me lelo ba namike, ba komo lala na ba cimetière, na ba zando a zando a munene, na ba gambela, na ba marché de liberté, ba na ba komi koteka ba mai, oh Seigneur, jusqu'à quand Seigneur? Jusqu'à quand, Seigneur? Peuple n'a pas qu'on s'est repentir.
peuple noir va qu'on soit conscience. Jusqu'à quand, Seigneur? Jusqu'à quand, Seigneur? Batela ya le reste au coco. N'a tiki libération na maboko na yon. Pe na maboko papa kimba mpe ya bakoko na ngaye. Na komo na otatan zambé. Mungu baba, papa nzakumba. Na koma mona na Yesu Christ. Na koma prophète kimba. Pe sanga sagesse. Nazali prudent plus que les serpents. Mais nazali très doux. Comme les colombes na mili ya balou. Boko kangaite. Bitumbo na ye kunu kabasite. Bitumbo na ou luka masangate. Et kobo te. Boko bundi sanga boko kokangate. Jour boko kokangai mokolo fleuve. Zahir e kokauka. La ki mai nombe kokauka. La ki kivwe kauki. Na ya kowe la bomengo na se amoite. C'est pas na ye kunu ka richesse moko. Les vraies richesses, c'est l'esprit. Oye zana katia moli mamoto. Oye zana katia kera moto. Yangwana ndi babengi église. Église des abatimate. Peuple yanzambe bo se repente. Natiki journal elon na maboko no tatanzambe. Kondui ringana emisyo. Namona na oye Jesus Christ. Na papa kimbangu. Amen.